Tusamba. Ensambu za mfumo wetu Yesu Kristo, yezora kwa nzambi wa sedito, yeundwa dia mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelevu, se mwane mwanda velela. Amen. Kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo, tolandaki matei na biso. Tata pasteur tate ya biso abandelaki na banzembo bayuda ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpona mokolo wana tobika. Lelo ezali mbotama, ezali fier mpona biso koya na ye mbala liboso kuna na bayuda. Toyibi malamu ke Adam et Eve babebisaki basalaki lisumu. Nzambe alobi na kopesa bino etumbu. Etumbu na pesi bino bokobela bokokufa. Yango no yebani na mokili mobimba. Tobelaka tokufaka. Kasi koya ya nkolo Yesu ya alobi na biso ke na memeli bino lisekwa. Nkolo Yesu amemelaki biso lisekwa. Lazare akufaka alamusaka ye. Sango etamboli na mokili mobimba. Bayoka lususu ke na Afrique mutabimi kuna aza kolamusa batu. Boka nini na Congo? Kongo na mboka nini Nkamba. Tata Molimo Santo alamusaka mama Dina utaka na Ntumba. Batu bakamwe meba mndele. Likambo oyo ezaka na biso ndenge nini ekombe na mutu mwindu. Alo sangunde etamboki na mokili mobimba. Alo soki tuza kolanda makambo nyonso wana bino bato bosambelaka bozwaka nini? Esika nde totelemeli Nkolo Yesu Tata Molimo Santo bayaki po ete bakolanda milimo na biso. Tata Nzambe asali mokili. De lundi à vendredi, biloko nyonso asalaki na maloba. Kasi mokolo ya poso nde asalaki biso bato. Tala munene ya likabo. Biloko oyo asalaki na mokili na maloba ata ikufe molimo na ye balandaka ye te. Kasi yo mutu te okufi Nzambe aza korekipere molimo na yo. Kambo ya munene nde yango wana biso bato tosambelaka ata nakufi nayebi ke Nzambe azali kati na ngai. Atikaka ngai te. Yongo kososola oyeba. Nkolo Yesu alobaki yango pamba te. Gato oyo omoni nzoto na ngai. Limonade oyo bomeli makila na ngai.
ata okufi lisekwa ekozala na yo. Tozali bandimi, tozali ba croyant, tina nde tokobatelaka likambo wana ye Nzambe atikaka motu te, Nkolo Yesu atikaka motu te. Moyo tobosana mbotama ya Nkolo Yesu ezali te. Moyo tobosana mpe mbotama ya Tata Molimo Santo ezali te. Depuis Nzambe asali mokili alobi mbala mibale na bayuda tiyo na Afrique pa na biso loposo mwindo. Kasi ntembe mpe ezali na kamwa Tata Nzambe. Tolingi kotosa te, tozokondima te, kasi ye apesi kaka mibeko avant olonga na makambo na ye. Simba mibeko lelo ya botami kati na biso elakisi ke to changer mbongwana fo ezala abotami kati na biso, totika mabe tosala malamu ozala récupérer mokolo wana mbotama ya pamba te. To changer, to tika mabe, to sala malamu nde tokolonga. Bargelere keime jeteki koloyaka zengi nzembo wana mpwete akota kati na biso bato. Bongisa motema na yo, sokola motema na yo, ozala propre. Mokolo wana obengami mwana ya Tata Nzambe. Soki okufi o na yebi yo te, yebaka te mokolo wana mwayo okota ezali te. Soki Nzambe ayebi yo okoti.
merci j'étais qui tenge touti koloba tolandi matei wana nde makambo ekobikisa biso Nzambe asali mokili de lundi à vendredi asalaki biloko na maloba mais samedi nde asali yo moto alobi mpe yo moto pesa kombo ya biloko nyonso nasali na bamai na mabele biloko nyonso biso bato nde topesaki kombo na banyama na bambisi na bandeke kasi yo moto Nzambe aza na posa ya molimo na yo ta okufi na yo Nzambe aposa molimo aza kolanda yango ya nyama kolanda te me ya yo moto telemana esika wana oyeba ke Nzambe oloni nguba ya malamu ekobima oloni nguba ya mabe ekelibela o bazosala mabe bakokende libela o bazosala malamu bakolamuka koro Yesu alobaki alamusaki Lazare tataki mbango alamusaki mama Dina yebaka sosola oyeba po tomelaka communion lelo mbotama lobi tokomela communion elakisi te tokokisi mobeko kokokisa mobeko ya nkolo Yesu nde moke tozalaki nango toye mpona kotonga Yerusalemi bankole memorial tobosana te biso nde tokosalela yango makasi bankole totelema na likambo wana te na Brazzaville na Angola Kinshasa na Europe totelema na likambo wana tozoloba mpe Kinshasa bibubu etongama tobongisa temple tobongisa école dispensaire na Kinshasa bibubu mpe bisika nyonso baproklame biasala misala esalama totelema na makambo wana na Kinkala tobosana te biso mpe na Kinshasa yango tozokolanda mpe kosalela tobosana te sikawa eseka toye mpona ntsintsani soki tobimi libanda après honneur totala mouvement ndenge oyo bokosala mpona ntsintsani moke tozalaki nango oyo tosilisi na nkombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo amen pesa biso mayele na yo wete biso salela yo pesa biso mwanya na yo wete biso tojala na nguya